Mosantu. Lelo ezali nde na journée na biso ya mibale oyo ndenge tobandaki milulu na biso ya biso banganga Nzambe. Lobi toteyanaki mingi. Lelo pe na tongo na carnaval toteyani mingi. Biso nde tozali banganga Nzambe, mokumba ya monene ya kotambusa lingomba Tata Molimo Mosantu ndenge batata batikeli biso yango ezali nde na biso. Tolanda kaka nzembo na bino oyo bowuti koyemba sikoyo, biso banganga Nzambe. Lelo oyo ndenge mokili ezali kotambola, ndenge makambo ezali kokende, elakisi ete biso banganga Nzambe oyo ya lingomba ya Tata Molimo Mosantu ya Tata Simon Kimbangu tozali nde mwinda oyo ya kolakisa pwelele na mokili mobimba. Yango toyebi ete avant tokoma nganga Nzambe, tokobandaka nanu kozala nanu na bandimi. Tozali bandimi, kimondimi yango nde ekolongisa biso. Soki tokomi na ba grade oyo toza na yango, mpo na nini bizaleli na biso ndenge totambolaki na ndenge tozalaki bandimi oyo baza na liboso na biso bamoni eke ah, oyo azali ya kokoka mpo ete akamba baninga ne bandimi. Yango Papa Diangienda alobaki boye, totala ba titre na biso te oyo bapesi biso. Soki tolandi ba titre tokokoma ba orgueilleux. Donc oza kotala nanu titre na yo, kasi nganga Nzambe akotalaka titre te. Azali nde mokambi monene oyo azali ete ba tentation ya ndenge na ndenge oyo nde azali komikitisa. Yango na esika wana mayele baza kopesa biso butu moi. Yango lelo tokoloba mingi te, pamba te manso si tozwaki banda lobi pe lelo na tongo tozwi yango. Toza ko repeter kaka maloba ya ba papa ndenge babandaki kolobela yango. Biso ba nganga Nzambe totia titre liboso te. Mais yebaka ete soki bapesi yo titre wana parce que bamoni eke ozali capable ya kotambulisa kotambulisa biso bato, kotambulisa mutu, molimo ya mutu, yango eleki mpasi makasi. Tambusa bibwele, tambusa eloko nyonso okokoka, kasi molimo ya mutu na simplicite nyonso, komimatisa te. Nzambe nde nde akomatisa yo, Tata Nzambe nde akomatisa yo. Soki totambusi ndenge wana, wana nde tokozala, tokozwa grand titre ya monene oyo Tata Molimo Mosantu abongisili biso. Sika tozali kobima libanda mpo totali eke ngonga ekei. Tozali na remise de cadeaux mpe tozali mpe na ntinsani. Nalakisaki ndenge tosalelaki lobi. Epai ya Tata Molimo Santo, Papa Simon Kimbangu Kiangani, motuna atunaki ngai, E, oyo ebandeli to basilisi na bango? Eyano na ngai nalobaki ete, Oyo ezali ebandeli. Totala lobi ndenge tokosalela yango. Mwa babimbi elekela nyonso toza na yango, tokitisa yango. Tata Molimo Mosantu na nzoto ya Papa Simon Kimbangu Kiangani asepela, ayeba ete oyo mpenza baponami oyo bakosala na ngai elongo. Ezala te ke e ntango akomona boye boye e banganga Nzambe yango akolobaka ntango nyonso. Liloba yango ebandaki na Papa Diangienda na bamvuala misato. Tokosala na banani? Tokosala na banani? Soki liloba wana ebimi kolakisa ete bato oyo biso batieli motema, kasi ndenge tokosalela soki ekokani na ndenge wana te, tokosala na banani? Yango biso banganga Nzambe ya mokili mobimba ya lingomba ya Tata Molimo Mosantu, oyo lelo tozali kotambwisama na Papa Simon Kimbangu Kiangani, tolakisa mosala na oyo baza mosika nani topesaki te, kasi bazoyoka biso, bazolanda biso. Ba telefone ezali malamu batindela biso po ete mosala ekoka komonana. Kaka tokangama kaka na biloko nyonso misato oyo batata batikili biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala. Okomba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela.